voilà, bandeko balandikana avec une télévision mbote na bino banso bolingaka émission sur terrain elle sera présentée par moi-même Mifika Namboma et longona Sardoudi Mboue accompagnant la Simabilili na bossa la te patine Tumbul international à Sunganga na montage. On m'a pour na bien te sabino tozawa na sur terrain en tout cas l'émission sur terrain tozawa pour na kotel sabino ba différentes activités ba politiques et non politiques telles que le lot pour na mardi à le lot na sepeli kotel sabino Philo Chinguta oyo azalaki pe na compte sur terrain na commune ya Nteleming penza na quartier Kinkole elongo na les grands caméramans de l'émission sur terrain Sardoudi Mboua bazalaki na ONG topé Asbel Akas oyo camarade mama Esther Choba. En tout cas, lokola bango, mama wana na likanisi na ye, azana pona kosunga ka bateau déjà ba âge et poussani na occasion un journée on va célébrer le 1er octobre. Nde ba kitaki kuna pona ko ba ko solola ko sunga ko sala oyo ONG akase sala ka pona ba mama topé bandeko oyo ba âge et poussani ba koko ya biso ba comme dans ba 3e âge. Alors en lieu de trop parler, nous laissons la place à Philo Chinguta Ozaki na bango bandeko andikana kin télévision et émission sur terrain suivez. Sur terrain émission na binoto kiti na Kinkole na commune ya Ntsele kuna et pas wapi célébration ya journée internationale ya ba personne ya 3e âge topé ba mibange ezali ko sale makuna et pas na emoko visionnaire Esther Choba wana tokiti na ONG na ye bongo lelo tozali na centralité parce que centrale na bango ezwami na commune ya Kasavubu na balabala Faraj pona mukolo na lelo tozali na hospice tellement que za mukolo ya mibange alors ba mibange nde bazali honoré awa na ONG Akas na ONG Akas boko découvrir makambo belé ezalaka na ONG Akas baza na hospice baza na orphelinat baza na centre de santé baza na hôpital ya munene babilanga donc ONG Akas azosala ba œuvre et belé ba œuvre ezali belé elongo na bino toko découvrir ba œuvre ozalaka na kati ya ONG Action Chrétienne d'assistance sociale bolandana nous ambiance ya célébration en journée internationale ya ba personne ya 3e âge bongo to se retrouver. na temple isika wapi activité yango esalemaki visite guidée moko esalemaki na hospice pe na orphelinat bolandi na Koto ezali mama to yonde chambre ya bana milipani mama Esther Choba
bana balala kawa bazole bien bazola bien tozo fukula bango classe pour na privé oyo kote ya bana mi ila bana bango kuna la dega ba initiative Mama yeko la bela wa pona fête kuna biloko eza fête hein bien ça. Bonjour tout le monde, bonjour tout le monde. Topesi mbote na mama Esther Chobakala la. Toyokozongisa matondo mingi pa na Nzambe. Tozola na bambetu moko ya kitoko, tozolia, tozomela, tolata bien. Tokende pe classe azofutela biso bambongo na ye. Mbe yango tosenga na Nzambe abatela ye, apesa ye nzoto makasi ya kosala musala oyo ekende liboso. Nzambe yokanisa ba o nyonso bakoti kutu classe te Nzambe. Mbe ye awa azofutela biso mbongo. Mbongo ebele azofutela biso Nzambe yokanisa ye. Mama Denise yako oya kosunga mama Esther po mama Esther asunga biso. Alo atisaka biso asalelaka biso makambo nyonso. Tozalaka na likambo ata moko te tomeli te tosali makambo nyonso. Esali mikolo boni utabonza tope mbula boni. Awa tozala na 13 ans. Awa ye asali awa tokomisi 3 ans po toye na 2018. Mama nanga Esther, mama nanga Chuba Esther. Adako tala nyoto pona biso. Akwaboya ta eloko moko te. Awa na sali neti Samsa Mutuba. Siko mpana kukota na kota wana 2010 na onje oji. Tilelo. Mama na biso pe asimba ka biso pe kuna isika na zalaki na ndako te. Siko mama lobi jamais ko lalaka na sika ya mabeti bandako na ngana sari pana bino. Yango pe azu biso ti biso aho. Yango zo kana muziki wana zo yemba kuna tozo sepela. Paso ko mama na biso te bule lukole yebo to kufanya wapi yango wana tozana esengo mingi tangu neso Nzambe pambulaka ye po ye mutu azobatela biso na bukiri oyo pana kolesa kolatis lususu azate mubile kaka mama biso Chuba Esther. Boche bango kolanda ambiance ya célébration en journée internationale ya ba personne ya 3e âge. Bo découvrir pays moko visionnaire, maman visionnaire Esther Choba parce que mingi baloba ete mwasi atonga kamboka te. Or bo uchi kolanda ba œuvre. To découvrir pe maman Esther Choba abanda wapi amekana ko betela biso mwa lisolo vision ngo eyaki nanu ndenge nini po akoma esika akomi oyo. Bolanda. Merci papa. Musala oya kutunga homme de veillard oyo moni hospice bamibange baza wana ata orphelinat oyo moni bana baza wana eza biso moko kaka na kati na ONG ya CAS tozosala musala oyo kolandana na liloba na Nzambe ndenge elobi esengeli Nzambe alingi kotala ba veuve ba orphelin na mibange nde oyo ezali kopesa lokumu
yango wana biso tolali te tosepeli kotunga bapesi biso eloko na motu te. Nalingaki koloba boye ezaki na mokanda ya 1 roi 2 1 à 3. David lere amonaki ka akomi mokolo abengaki Solomo alobi etikali mokenga na kende nazali kopesa mitindo zala mwana mobali zala pe mulende ikapiko tosa maloba na Nzambe mibeko na ye wana Nzambe akozala na yo. Mais sikoyo pona ba mama veuve ba mama mibange nalinga koloba boye mama nyonso oyo atikali na mokili mobali na ye akufi asa komi mokolo esengeli ayeba ndenge na kopesa bana na ye toli ndenge azosola na bango kolaka bango bayeba ndenge na kovanda baza na bomoko baza na bolingo bayeba ndenge na kolingana bayeba ndenge na kotosa Nzambe bayeba ndenge na kosambela po ata soki otikili bana na yo mbongo ata bandako soki bayebi Nzambe te bakoteka yango bakobunda bakobumana kaka pona biloko ase na mokili. Mais soki baza na liloba na Nzambe liloba na Nzambe wana koyeba ndenge na kobatela bango ekoyeba ndenge na kobundela bango bitumba bakoza na kimia na kati ya mabota na bango. Yango lobi ba mama mibange nyonso ba mikolo nyonso o tosto komba mikolo toyeba ke toyaki na mabele tokozunga kaka na mabele toyeba ndenge yake toyebi mokolo na ngonga te soki Nzambe azwi yo tika na sima na yo kimia ezala. Yango tosengaki kopesa bana mibali toli na bana basi. Mama nakoki koloba boye oyebi ba mibange soki bakoli na médecine elakisaka te bazaka na ba mwa biloko mosusu bakomi kozonga lokola bana mike. Yo mwana ifo oyeba ndenge na korespecte mama na yo. Biblia na ngai elobi soki ezali na mundimi oyo ayebi loba na Nzambe esengeli azungisa bulamu epai ya tata na epai ya mama na ye to koko na ye. Nde likambo Nzambe asepelaka na yango. Wana eza na 1 Timothée 5:4. Boye soki mama omonike azali makasi bino bokende na ye malembe po bobatela ye boko kobwaka ye te. Pole rio ozalaki mwana muke azali kobatela yo ozalaki pe kosala makambo ya mabe mama wana azalaki na motema mulai. Mais soki omoni siko mama akomi na makambo mosusu ba mankma wana ezaki mobange esengeli fo yeba ndenge na kobatela. Mais ba mama pe na sina yebisaki bango bayeba ndenge na komikitisa mwana soki asa komi mokolo soki olandi kaka ba caprice ya bana okokoka te mama o mwana pesi ngai te mwana akopesa yo soki azali na yango soki azangi yango akopesa ndenge nini esengeli kaka Nzambe apambola epa ya kopesa yo. Mais bana pe bazali kokende na koloba ete ba mama baza bandoki. Mais Biblia na ngai ezali koloba na Proverbe 20 elobi o nyonso akolakila mama na ye atata papa na ye mwinda na ye kokufa na kati ya molili tubu. Yo fingi mama na yo yo beti ye mais yeba mwinda na yo ekufi okoluka musala okozwa ngote okozwa ba voyage okozwa te kaka lero yo kozunga epai ya mama oyo moniki azali mabe wana lero komikitisa osenge bolimbisi Nzambe akoya kopambola yo. Onje eza na condition te olingi koya oye si olingi ozala membre po osunga kabiso oye okosunga biso tondimi si ozali veve olingi oya tokosambela na yo sika moko tokozala na yo ilongo biso ozana ba condition te toza apolitique. Nazo pesa adresse na biso ezali na Kasavubu na Farage 118. Numéro na nga téléphone ezali 081 71 00 779. Biso tozana busenga na bao bazana ba possibilité baya kosunga. Biblia ezali koloba ete oyo azali ko pesa mubola azali ko defisa Nzambe. Ozana bambongo ebele. Mais sunga bana bitike, sunga ba mibange, sunga ba veve wana Nzambe akopambola yo. Mbongo nyonso tozali koluka na se na mukili ekotikala. Mais kasi oyo tozali kosalela Nzambe nde yango tokende kozwango
lifuti epai na nzambe toza besoin na baoyo nyonso baza na mbongo basunga biso tobandi ONG oyo depuis 2006 ti sikoyo tolelaka gouvernement ata mokolo moko ya kopesa biso eloko apesaka biso te me biso tozokoba kaka na kosala tosengaka mokolo moko bango bayoka soki bakoya kovisite biso ekozala malamu mpo bazotala kaka bisika mosusu me awa na Kinkole tozali awa na hospice de veillard orphelinat centre de santé tozali kozela bino koya kosunga biso bauti bango kolanda mama ya Boboto mama Esther Choba ministère ya affaires sociales oza wapi ba œuvre ya boye pona nini kotika yango boye ba œuvre ya koapuye yango yo mutu ye moko individu ye moko tala ndenge azali déterminé pona kosunga asali orphelinat ozo sangisa ba orphelin nyonso wana ezali kaka pona kolite contre insécurité pona kolite po ete bana bakende na babalabala te bakoma ba enfant de la rue ndenge to bengaka mais mama oyo azwi likanisi ya encadrer bana wana bamibange bino moko boyebi koma bamibange bakoma malmené maltraité traité de tous les mots bafinga bango bandoki et consort mais mama oyo alobi ete non esengeli azwa batu oyo encadrer bango en tout cas ambiance ezalaki kitoko makasi awa tozali kokoba kaka bolanda docteur ya hôpital Esther Choba pe chef oyaki ko représenter bourgmestre ya commune ya Ntsele elongo na ba autorité mususu bolanda bongo tozongela bino lisusu. Bon, liboso nakobana ko se présenter. Comme on a eu docteur Freddy Kalala, nazali directeur médical ya centre médical Mama Choba Marie Esther. Ezali centre médical ya ONG Akas. Ezali installé awa na Lagos. Bon, centre oyo ezali centre oyo Mama Esther asalaki pona comprendre en charge ba veuve na ba orphelin. Mais le quoi tout dans le milieu aussi ka bato azali ebele to ko suka kaka na bato wana te. Donc na population li environnante bango pe ba bénéficiaka na ba soins awa et pas na biso. Donc en fait to linga ki to ramener ba soins oyo to pesaka bato libanda ya Lagos o pesa maka na centre ville to ya nango awa na Lagos mais na primo ko ezali na C de sorte que bato nyonso ba bénéficier na yango. Télévision d'accord. Babotaka. D'ailleurs, tu as moko auto kobota il y a quelques années. Il faut bosser comme Esther Choba. Azapé à moi si. Merci. Pour la écho cardiaque, ça la avant qu'il y ait une hospitalisation. Tout ça, l'analyse est tout ça, la bactériologie, tout ça, la parasitologie, tout ça, les pays d'un service, il y a hématologie. C'est pas qu'à Awa. Scolaire, ma consultation prénatale, ça va comment elle va passer à voilà. Vraiment merci beaucoup. Comme on a monsieur Mopouaka Samisulu Périclès, chef de quartier Montéléné au Koluba, tout ça na commune en Ntsele. Vraiment impressionnant d'abord dans le sentiment moko ya esengo ya jouer makasi parce que nayambi
na oyo ba développement moko bona quartier na ngai ona ndima ite kozala. Donc je crois que au kangi miso fungolo au kanso na Gombe, mais toza na Gombe, toza na Muteli. C'est-à-dire que sentiment ils a mingi ya makasi et puis il y a encouragement parce que quartier ont développé na ba initiative ya boye na ba action ya boye. Na kombo bourgmestre d'ailleurs bourgmestre za muto yo azo favoriser le développement depuis azana kata commune. Je vous dis que tout le senti pena makambo do changer makambo do kende liboso développement za vraiment positif to sepeli na initiateur ya ONG oyo mama oyo alaxi de quoi elle est capable vraiment esengoza makasi esengoza mingi ntoko senga na mama a continuer na ba action ya boye parce que azozongisa vraiment sur sengo na ba mama au troisième âge ba mama mikolo vraiment esali vraiment kitoko mingi. Donc impression ya sentiment ezali ya kitoko ya bien vraiment na komba bourgmestre to féliciter maman et puis to pese ba encouragement na biso. Oui, maman na pêche matondi pe na jonksi matondi pa na parce que maman oyo asali makambebele na kati ya Muteli le ponda to yebi avec beaucoup de certitude. Hôpital to sali no hôpital tembelo to moni hôpital komi na mabeli na biso et puis to mondi ki aza ko battre ba na biso. C'est pour cette raison to jebi sana ba kuzo bazali boso maman bourgmestre a soutenir à 100% parce que to mondi te basi ya boye bazana mukipona kusala iloko alingi kusala donc ça développement na mboka. Toujours soutenir à 100% que to kenda boso parce que c'est ma mikolo to za malam. Parce que ça qui du bosso fait que nous sommes bâtis c'est l'engagement mais surtout tout le monde hôpital monnaie et puis développement et puis c'est bien son mingi vraiment te remercier à 100% parce que ninga yaki a koki suppose ninga lobela qui suppose la population donc te remercier à 100%. Nga moko tini ngozo monanga ya wana za traitement nanga na cram mais banda hôpital oyo ifungwama ngai mwasi nanga bana et bazana docteur moka zo yamba biso bien docteur Feli docteur moka yamba biso bien tozaka traitement bien na koma komi pesa ngai na libota na nga mobimba awa na kati hôpital donc esalinga esengo makasi pe tokosaka na ba congolais muso baza na mbongo basala pe lolenge mama sali batika okeno somba na poto kotonga na Brazzaville mboka na biso yango soki initiative oyo soki mususu azwi musu me quartier bongi pona mama asali loka malunga na kati ya quartier na veni na ngai wa kutuma chef de localité Bufaka ngai na sepeli mingi loko mama sali na kati ya veni na ngai donc hôpital azo ya mabato donc bazo traiter bato bien tala docteur azo ya mape bato nazo mona et loko monga mabezo salmate na sepeli mingi ndenge mama sali bo to luka pe ba misusu basala pe lokola mama sali keni ko sala te na pays mususu una libanda to boye loko wana to lingi kaka na kati ya RDC kutu na kati ya commune nsele mama azo sunga biso na kati hôpital donc vraiment nanga moko papa mapasa na veni wa kutuma na bana na mama kaka na kati hôpital epesi ngai sengo mingi mama oyo nzambe apesi vision ya mulai pe munene boye koleka kutu batata pe ba mama ya mususu pe evre oyo mibale misato te o bazali kopesa po na kati ya mboka na biso ya commune de Lansele en particulier nde totomili nzambe abakisi ye mikolo mpe ba merci oyo mibange bazo ko pesa na ye biso pe baka ebele tozo kozwa na ministère affaires sociales niveau commune et mon maladie belé tolobi ke docteur bonu kona tokotina mutu kuna papa yaka na ye aye mutu ba soigner mutu abiki akei vraiment les honneur makasi so personnellement mo konzi apesi ngai ordre que na représenter c'est lui koloba ke na koloba maloba moko ya kitoko ko se pesa ba konzi ya mboka pe bino pe bayoki poko ko se pela nango. Merci na bino matondi ebele ndenge bozalaki ebele liboso ya betando ke na bino pona kolanda émission na bino sur terrain. Merci vraiment na attention oyo bo pesa ki na biso bo uti bongo kolanda ambiance makambu nyonso ndenge elekani awa na ONG Action Chrétienne d'Assistance bongo pona lelo tozalaki na Kinkole sika bureau mususu ezwami wana nde tozaki na hospice tozalaki na orphelinat pe tokendaki na hôpital où etongami kaka epai na ye moko Esther Choba na ba propre fond na ye bato ya boye pona ni te gouvernement aya na lombangu pona kosunga bango tala ba charge azana bana oye moko azo encadrer azo tangisa azo liesa maladie pe epai mibange bazali wana moto ya motema malamu
nyonso wakozala touché. En tout cas mbela yango oyo epesami bino bokita na lombango mpona kosangana na mama Esther Choba pamba te balobi ete mosapi moko esokolaka elongi te. L'union fait la force. Boya kosangana na mama Esther Choba po ete evre oyo etombwama, evre oyo ekende lisusu liboso davantage. Merci na équipe technique o esali ete bilili ekomela bino na bandenge elongo bani mingi penza na Sardou Dimbu oyo azalaki sima ya bilili. Chers téléspectateurs, vous avez tous compris que nous sommes arrivés à la fin de ce numéro de l'émission Sur Terrain. Vous comprenez que Philo Chingutana, ça veut dire que sur terrain pour accompagner ONG Akas Bomoni Misala ya Sur Terrain, Ndengezo Salema, Tolobi, Bine Batouzana Bananda, Kubana Bakitite, Bonaba ONG, nos partis politiques et autres. Si vous avez à faire voir à la population. Vos activités toujours sur terrain seront là pour nous accompagner bino. Vraiment matondi mingi na bino baso bolinga mifika na mboma na bi musala e sala makaka. Nanzambe longo kande MLC luaka nanzambe longo to longa biso pe to longa kaka avec cette émission to bi ke nzamba osunga na bino baso bolinga biso mingi matondi pe ba mbote ba bisou ba mbote belé na bino baso bolinga ka Sardou Dimbu e mifika na mboma matondi.